Karine Mokonzi, la baronne, a bossé vraiment kitoko et elle m'a dit. A zo bossé koleka. Bateau bao kene moussala. Po bateau bao kene moussala, soka boti, nenge Karine Mokonzi, la baronne. Maman Henrietta azana mwana ya 6 mois to yebiango bien a toza ministre a kozwa nini congé parenté ou bien congé kako boyebi kwa boti likolo nango mbongo ezo kweyela ye. Ah ke bien wanez espagnol bobanga te elakisika eza bien. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando, na ba randonete. Mbote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka randote. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote ba namike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Karine Mokonzi, la baronne, azako bosse dir. Azo bosse wapi yali bosso, na oyaye site, chez Mokonzi officiel au Bakisi. Chez Henrietta Kikuli de Jésus-Christ, azo travaillé dans un mona ma vidéo, na moussala n'engezo kende. Voire même, ma oye sous ma sala kakuna, ma ndeko na biso, et l'ombe mwasi, le kola mbo karoino, et l'ombe mobali, Tony Guéret, et l'ombe mwasi, Nadine Mukendi, elombe mobali miatemo azo continue mais yepe a diminué muke po la baronne azo kote ba video makambuye moko bandeko mususu pe a diminué mwa muke na volonté na bangote po la baronne de azo zwa espace ebele ndeko na biso linda autorité yende na ebite soka zwe congé toi zali renvoyé définitivement to mona kabe ndeko mususu ayaka kobeta na site ali na Angola ye bofana je crois ayaka kobeta journalier toi beta ka quelques heures na ye pote apia biso mbote pe na mona ki elongi moko kitoko et kotaki na yebite soke bimela ki wapi, to soke kei wapi. Na kosepela na mwona ngoli susu, ata zali mwana. La baronne Karine Mokonzi azako bose li susu wapi na fami. Foko ye bango docteur. Na kunako loba docteur, oya mwasi. Na kunako doctrice te, pamba te, masculin dominanga féminin même na langue mobali azali avocat ya savokate mavoka maître avocat na kata justice baza tout le temps na musala pe ala kape na ndako. Alors la baronne Karine Mokonzi akipakaka la princesse Henrietta te me fa kipe David, Mia, Akipakabe, Makamu Bososu, Nandako. En bref, Azako Bosse, dur, voire même très dur. Mais problème, Ezaliawa, Gakaka, Nayebiangote, Batu Oyo, Tobengi, Bazozo, Makolo Kilo, Bayebiango, Batu Oyo, Badeklaraka, la baronne Asala Kilo Kote, Bayebiango. Mais tant que vous avez une mission, vous avez une mission, la baronne, félicitations. Bisson à la Chine, ce qui est au lobby, félicitations, ou bien au lobby, te, pour toi, la baronne, Banda Kinshasa,
atikala ko somete abosaka di. Abosa na Facebook, abosa ko luka be mission, abosa ko organize super talent, abosa apemate. La baronne, une femme, une dame courageuse. Madame Kikuli. Madame Kikuli, boyo ki bien, mobali oyaye, Evi Kikuli. Aboubakar Kikuli. Allahu Akbar. Alors, la baronne Karine Mokonzi, mamana Henrietta Kikuli. Henrietta de Jésus, bazozo bino naba oyo ba bengaka ba yaka kopesa iba idebele modela kosala bo sengaka même abetata 3 heures akende kopusa kataba koko bo sengaka abetata 10 heures akende tambusa kabana ya batoyo bake musala bo sengaka abetata 4 heures akende ko kombola tangu batu basilisi musala menage. Voire même bosengaka akende ko sala ki benevole bako reconnaître. Alors oyo Karine Mokonzi la baronne aso ko sala oyo bozomona na moma oyo ezo mérité boloba bo félicité ye. Ezo mérité eza devoir nabino. Mais bo kamati, bo bombami, bozo zela ambiscade, bozo zela likambu. Nandimi pete soki boye, bo gozala sauve. Po la baronne, azako beta, azako futu zape ba nyongo yarando. Ah oui, lelo akosa l'émission, s'occuper au Sakani à Tchena Josepha Chako. Josepha Chako, moi, je suis allé à Sangizate, moi, je suis expliqué que je suis allé à Kamunini. On a yebi okoloba. Papa robot, ngai soka le barapon, ngai te, na sala di kamumoko te ngai. Est-ce que mon angana sala boye? Ah oui. Ko batir kaka le Kardashian. Or, na esprit, ya super talent ya Karine Mokonzi la baronne, eza nyongo. Na boye na rappelo, maka mousousou. Donc, bisika yo zali, ko zala na kimia te. Banga na yo, Satan 3. Mais, non, ko banga note Satan 3, mais banga la baronne Karine Mokonzi. Pona yebi olanda kaba live na e bandeliki suka. Tango atake, abeti mwelo ka muke na grace temo, yoku no buka na koseka, olobi bazwi. Yobi maganeti supporter bagangi, waa. Josepha Chako, nga papa robo, avec tout le respect na yebisio, oza ko bomba mate, oza pete ke muta bomba mi, ale ki mutu na mayele, surtout innocente, oza te, nga pe suwe nange zakaka wana. La baronne abeto mwe loko. Po chaque fois beta kabate loko, gayi na melaka champagne soke zate, nazanango, ezalaka chaque fois. Soki nde na fungolite na meleta mai, oube milik sans biskuit. Pourquoi pas te? Yango wana na sinyalo deja na 2023. Na boyi oka eloko moko ebeti onga, mbala moko kwesa vitrine, basani na milangi na biloko tuwe panzani, mobali nwa tuna likambo nini osali ya grave, njoko osali loko te, et quel yo parti la Lubumbashi, vaut mieux écouter quel lo na Kinshasa a to koyi tango zo telema bana bazawa na basopeli o mai mais la Lubumbashi ozalaka yo moko soki yo moko te na semeki mobali a voyager toi ke musala
Erezma semekino azape mutu malamu akobwa ke lo mai azalo kola Jean-Louis te na Belgique nga papa robo on a baby saté na suki siawa. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.